Maman a boti na botaki na 75 1975 mwana zoke ne klasi mwana alingika kabale zamba iko pesa ya edo wana tozo pe kisaidi kama nini ukenda klasi ubimire klasi kaka kompeta bale babimishe bazo pesa la polo kayango njoka ndezali chance ya injamba pesa kiye abilité azo ki traitement malaria esele kidemwa njo santé pe zongi kaka mukoromoko bwe albi mama kosuko suna komoka kola mpema ngabi elanga pe bandi le mususu kosuko sielanga omela kabakise sika yo zwa ki traitement omela ki banyama albi mama ki bakisi nyoso abi mama ko mususu azo ya pema alimwe kukuya na nzira ngana bitoke ndo pita toke po hospital awana seli ngo ba yeba ka soko zana tibele to nini to kende mais bazwe lo komoko to ba bito zo bantina na pema na ete fu akota radio akoti radio ya ngwana tokena na ngona sezo zefu balo bitasi moko ya mali aliaki nini eloko moko BBC ku aliaki nini afana kana baninga atambulaka na yebite boko libana wana na chanzo nzambe apesaki bongo lelo pe atiki bana ya Mikel nana ko boko laba detaye moko salama kama na isoki pa kujua sazi ya bana wana na yebite tata akufa ngai mama natikali yemu tazako salisa ngai yemu tazako salisa ngai mama le pasi maletikisha pasi na kasi mama la vérité ça ça iko entraînement na ça n'est pas modugo akeo ça entraînement équipe mais ba match ya loisir ba ya kuzoaye alembaka te ndenge mama la ko matambala moko iko Tanzambie aiko zoaye persona mais pas kufa atina kalamu abeti na kalamu mais iko Tanzambie loka zaki manye ba ona bango balingaki abetaka na dering bona dering pero wana pona kozwa poste ezalaki passe ero wana numéro 10 moko ya dering azalaki wana abenge maestro bi avanga azalaki wana pour mama la zo place ezalaki passe à côté na dering mais pour abeta ezalaki passe azalaki toujours na banc un très bon joueur tango sikoyo bi avanga yoke na Léopard place so tikala vacante de mama allez go Tanzania sali makati ba classé ye ayiko beta de ayiko lakisa ba talent na ye alexi ba talent na ye donc elle s'est fait confirmer tant ba bi avanga ba outil Léopard ba ye bi avanga zu poste na ya 10 mais mama a commis 8 donc a boto da passe moto ko matanyo sur mama Glodidi Asika, la mignonne, hey, la mignonne, Tracy Mbelenga bro, Tracy Mbelenga bro, kata. Là tu es bien comme ça. Ngai mama na boti na botaki na 75 1975 mwana zoke ne klasi mwana alingika kabale zamba iko pesa ya edo wana tozo pe kisaidi kama nini ukenda klasi ubimire klasi kaka kompeta bale babimishe bazo pesa la polo kayango njoka ndezali chance ya injamba pesa kiye nzambe pe ala kisaka ngai tala bola mwana sali azwelo komokote bola munyoso kenana mai mwana zongi na Kongo po musala esiri azwelo komokote yango wana lelo akei lokola lisano soki poizo soki bato ya mokili soki pe nzambe ezali nzambe po ata poizo nzambe alingi to kokufa te kasi moto ayibobe Yesu Kristo yakeli biso bato ezana likamusu te abilité azwaki traitement ya malaria eseleki 2 mois njo santé pe zongi kaka mukoromoko bwe albi mama kosuko suna komoka kola mpema ngabi elanga pe bandi le mususu kosuko sielanga omela kabakise sika yo zwa ki traitement omela ki banyama albi na mela ki bakisi nyoso abi mama ko musubu azo ya pema alinge kukuya na nzira ngana bitoke ndo pita toke po hospital awana seli ngo ba yeba ka soko zana tibele to nini to kende mais bazwe lo komoko to ba bito zo e bantina na
pema na ete fu akota radio akoti radio radio yango na tokena na ngona Saint Joseph balobi tasi moko ya noale aliaki nini eloko moko BBC aliaki nini afana kana baninga atambulaka na yebite oyo sali mwana na yebite mutayibo benzambe soki batamukili basaliye mabe isiraki ka bongo lokula ngamoko na kendaki na hospital bana na ba misi mbonge bere etikali na maboko basomba yo pe moto ayeko kendelo kula lisano kama lembe azosulula ba bali koji andako yewana ke nana akosunga ngai atiki mbana bazano mike o mosusu azuya ki diplome ya zana fidicidi oyo nana akobokola ye bande kona eba kufaka batikira kai bana yewana pe abokoli bana wana na chanzo nzambe apesaki bongo lelo ye pe atiki bana ya Mikel nana kobokola bako detaye moko asala makamu na iso kipe akozwa saje ya bana wana na ebite tata akufa ngai mama na tikali ye mutaza ko salisa ngai ye mutaza ko salisa ngai mama le pasi mama le tikisha pasi makasi mama nga kombo na nga Benjamin Bongota epa mama le naza grand frère bon mama le papa na ye epa na nga vraiment azali cousin papa na ngai aza mwana liboso papa ya mama le aza mwana suka papa na ngai après papa mosusu après papa mama le nde asukisaki libongo ya bapapa na biso alors bango nyonso bakufa et puis papa atikaki na biso ezalaki papa ya mama le alors papa mama le akende na famille mpenza ya mama oyo aboti mama le papa mama mama le aza 4e liboso mobali ya mibale mobali akufa bango nyonso bakufa ya misato mwasi Chantal aza na Kisangani 4e eza mama le alors bezozolo boye mibali mosusu wana mibale bakufa mama le pe mwana mobali mosusu misato ekokufa donc batikali basi alors biso ba grand frère bango côté ya papa Kulutu biso ndi sikoyo totikali alibota omoni biso toza ba bantu donc papa na yena papa na nga ba mindele babenga ba cousin et pas na biso ba bantu to benga cousin te benga kaka petit frère mon frère alors voilà ndenge nga na mama le tozanga mama le papa leki mwana papa le nga papa Kulutu ba papa na biso bote mama moko papa moko voilà biso za ba mongo ba mongo toza na ngele antando mboka na biso eza 0 metre na mbandaka nde babengaka bakolo bateki balobaka bango bakolo Kinshasa biso bangele antando tobengaka biso bakolo mbandaka nous sommes à 0 metre na mbandaka biso eza bamongo mpe bamongo bazalaka bangala te bangala bazali bato oyo bavandi na tout au long ya rivière Mongala pon Équateur eza 2 rivière Mongala na rivière mosusu wana ezalaka soki ezalaka Mongala ezalaka mai pembe biso ezalaka mai mwindu bon mpo nga moko nano naza ancien arbitre nautaki kotika mais mpona bakombo ya baekipe eza naza nango te mais historique ezali aza mwana moko alingaki bale mingi akolamuka na ntongo talaka biso toza na terrain sainte yo alamuki na ntongo sans même amela tie na ba 6 heures ake na terrain abeti match ya liboso bawana bake bamosusu baye kobeta 2 heures mpo terrain tobandaki kowelela yango ntongo minute mibale eye abeti lisusu oyo ya misato azeli abeti lisusu donc ye azalaki kaka akoma même ti 15 heures azobetaka bato toke kokanga ye tozongisa na ndako kokangi ozongisa na ndako mais koma okosokola te nini mais pesi eti ameli soki kaka faut pas ha azongi lisusu par jour okobeta même 12 match différent baéquipe azobeta kaka mpo azalaki bon joueur bazozwa ye kaka baye ozwa ye
Nandenge fait Modogo, respect à son âme, fait Modogo au zoyer, a tient à sana, a nous beta balle, malgré ça, ça y entraînement, ça n'est pas Modogo. À quel sens l'entraînement équipe, mais bah match à loisir, bah ya au zoyer, allez m'arrêter. Dès que nous avons malin comme Matambala Moko, il go en Zambie, à y zoyer. Personne n'a pas pu faire. A na Kalamu, a bêté na Kalamu, mais il faut entendre le gars qui manie. Bah, on a bango, bah les gars qui abetaka na dering. Bon na dering, puis on a pas na cause poste les ala qui passe. Et on a numéro 10 moko ya dering azala qui wana, va bien maestro, bi avant azala qui wana. Pour moi, là, je place les qui passent à côté de la dérive, mais pour mettre les qui passent. Ils toujours là-bas. Un très bon joueur. Tant que ce que avant qu'il y a un léopard, place sur le tikala, vacante. Des mamans, allez, il go dans un bassin, il m'a dit, va classer. Avec le bêta, avec le talent, avec le talent, donc, elle s'est fait confirmer. Tant que bien avant, il y a un outil. Léopard Baye, bien avant à jouer poste à 10, mais maman Malé a commis 8. Donc à Boto de passer à moto. Comme Matagnon sur maman Malé, entraîneur et à Léopard jour et Erwan Ezaraki, mon délai m'a organisé. Photo fichier organisé. Bah imposer, il faut zoyer. Bah imposer, il faut aïe zoyer. Dans des mamans Malé, ça bah merveille, comme Matagnon, Malé, nous sois là. Donc ce qui me dit avant, à quel est le Léopard, maman Malé peut y aller banater. Oui, bah là, on m'a dit, maman, Kwanga, Mike, Nyoso, maman, coup d'Afrique, Sud-Afrique, comme Matanae, Nyoso, mais malgré, à comme un star, il y a un banane comme minimiser ma matière à loisir. On minimiser. So, ben, vous voyez, attends, vous avez mon raquet, et on bête. Problème là, oh, bisoto, viva qui n'a yo nangai. Comme spectateur, tous les temps, il y a qui Corée pour n'aimer que Kokene, les bosses qui a Afrique du Sud après Afrique du Sud ça va succès aye bateki bindi bobulo lambo kamani après de Corée ndenge pe ay ko connaître bes même ngamuko na comprendre raté la web ça vérité au moins à l'époque ba journaliste ba lego ko accompagner Mamalé, l'équipe nationale, Bazara qui est un peu égoïste. Qui monga la Mamalé à l'Aksaki Yango. Yogi Tangonga, Lobaka, Bale Mouké, Bongo Mouké, Bale Mouké. Parce que Mbongo Bamalé au presse Bongo au commenté. Ils ont un journaliste Moko à Zawana, il y a billet, moi j'attends à Kombo Naïzate, par respect, pour payer trouver un état de droit. Abandé ko senga bango ba pourcentage ba congolais baza boni baza ebele pona ni ba poni kaka yo bino bolanda mbongo wana bino tala nde carré na bino biso to poni bino po to propulser bino bokende botala mbongo te mais mbongo bana bana ko zoate parce que c'est mon petit frère bana ko sanga ba vérité journaliste mo kaza wana na RTNC anganza ma place wana linga kolongwa te. Depuis basonga zinga tikele place wana angaza ma place wana directeur ye akene baboye ye mo tasala biloko wana ko lia bana bambongo neti pe baninga bambale ko banga ya zai mungala ay koloba mbongo muke bale muke ti mungala ndi asala ki wana bayo bisaye na ndenge impoli tout ça bani ko freiner ko ino sunga biso tika biso ka be sunga temps de confiner ato pesi ngata na confiner mon hotel c'est ça na ngolo mo hotel ya mon singa mo la biso Congo tout la vie na biso fait connaître on sait na président fait Tshisekedi maman demande Nice na que en tout cas tout la président biso fait connaître tous les partis nous sont balinga maman tous les morts nous sont na Congo RDC maman tous les journalistes tous la maman la ningo fait connaître vraiment na avec connaître tout boy ba confusion ba division ba séparation oh le baki boy. C'est vrai que normal, c'est monsieur Passiming Malaki, bon, ils n'ont pas Siming, ils n'ont pas Siming. Maman, les soeurs venaient pas de nous déposer pour nous.
mboka na biso Congo balinga biso ba jouer te ba jeune talent na sens ni amazaki kona mboka na biso Congo DC o les fédération na biso ba protéger qui était batali kama bene batali bolamu na ti o sala pour na mboka za ba historique na kata mboka neza bongo ya espace à 4 minutes boché espace à 4 minutes boché 3 buts donc ce n'est pas facile contre Burkina Faso aussi ba Ghana aussi ba Libéria bet ba match moi na makasi fort bon le football international et c'est la fédération ba za appui suivi et za la kate za la so joueur bimor le bana ba la Chine bon ya donc on s'en a besoin pas si non c'est vraiment la fédération ça mo Congo DC bon normalement football parce que football mo Congo ils en ont et ça vraiment ba prime monter que joueur à aussi faire ma case pose un bon bien à Congo na championnat RDC faut betaka une équipe nationale est-ce que toi kana c'est pour betaka ba les mon faut avoir mo betaka tous na Mazembe ou bien Imana Lupopo ou bien Vita et ça censé faut tous les clubs et se retrouver toi na ba compagnie basée Belawa ba comment sponsor na biso et sur na biso football congolais les intéressés bon ça par rapport à biso ça tous en a vérité monsieur dans football congolais ça football amateur le football libanais ça football semi professionnel donc ça moi monsieur na ba déclaration on ça déclaration moi ya premier match ou bien bon joueur na za tete ça bona boy ba ko sino ba na bon ya on sali biso passe mina motema donc non c'est la fédération Congo papa biso consommer Seleman ba mais on chama rigueur na football congolais na papa na biso mo simaro pasteur l'homme de Dieu mais ça sport ba mais ko chama sorti mo ba bien football ba mais ko sunga football congolais et kini makasi na bon ya et ça ka bona biso ba joueur été tous les sports et ça ba judoka ba sportif donc ba soutenir biso makasi na bon nous se retrouver et ça pas je comme ça icône le roi mamalé pour nga za papa nanga ya nanga être cher mon na bungisi donc na éviter comme de perdre icône mo fala transmettre mail na biso na niveau fédération mais ça n'a pas simi na motema na tout mon asu ya te message nanga attaque qui ngome frère boulema ancien joueur de quel motema pembe na pesi message na biso tous en abolingo on a ya na biso za icône na tout mon asu ya te pour na boulema comment vous avez que maman zaki yana ngai tano tamona yana ngai photo ngo image sali photo il a fait que yana ngai ya ba fantite ngai bulema ngai yo ya zo nga mona mukie lo yaki emite otinga boy na biso ba être toto sana bon moi je suis to kufi boy na biso papa quoi ate ko swinga na mbonge belé maman na papa na ba oliongo te azaki yana ngai akadinga lo sina beti ba grand club ba Imana balupo bakamboshwa bangola za trapona ye on sait na biso je congolais tout la union fait la force tout le na biso je congolais ya tout peut être ikono to tiko mona sué jamais ya pour la ma ibulo na zana no yani ya quartier ponga na kolina kibali ye awa moi do leki nanga vraiment à part ma bali et puis na za ancien joueur comme na dia Betina Dering, na Betina Itex Africa, capitaine Itex Africa. Match à Imana Sodigraph. Imana Sodigraph à Malakotaka. Minute mkeo ba zoe na équipe nationale. Do ba bloga salaka ba memai na 20 meti na victoire. Do elo sala Dering o marka penga do na tamke. À part ba succès na yo ni akomi ba ni. O wana utangola ye abeti tamke na dade soki lelo mamale boy eza mbokati mboka eza malamu te so mamale boy eza mboka parce que eloko mamale za société ndinga zalaki ndinga servir mboka oyo mandinga mamala komi mboka esali nini sali eloko te neti nga vraiment soki koloba mingi mi oloba mingi na koloba na nation na biso mboka na biso lelo mamale boy bomonisa makolo bozela kufa lisusu bozeli kufa lisusu bongo boya baya na bamituka banini baya balinga na kosala bonga na kosala basal bango batiki bale ya ba abandonner bango nzoka ne gouvernement il fallait yeba ancien joueur o tozali boy ba yeba ko zolanda la sona biso soko bana na sona biso te soka na ngo ezande ka bote en tout cas mingi kuta kolobéate vraiment naza passe na mutembe o akufeza nanu teke joueur leki nanga na yanda parce que lenga no beta na Dering mama le oyo a santima na kalam bazana masana na masana e mali na pesra bango le bazana no na wazama malite petit quartier avant que l'entraînement baye
parce que ngana moi lo so bulai yena mali ndongala ngam na okipi bango ndenge ya yo kuma grand se souvenir même à match Burkina Faso. Ba match Burkina Faso équipe nationale to oyebi ba bilo ni mama nani mama la sala ya mboka ikundika ka ya bokunda ide akala lelo ba ya ba mitu kana bani mais c'est quoi ni ça vraiment na ko connaître to kinango til ngai pa mamale naza mwana ya grand frère na bango ya mibale donc aza vraiment papa pona ngai papa abokola biso banda bo mwana tangisi biso ti lelo a continuer aka kosala donc azokute vraiment ebele vraiment na motema na biso bolamu eleki ebele talaka kobanda carrière na ye era bandi carrière na ye Angola ye kobeta na baimana biso to aba mike to banda zo biso na ba charge wana banda ba 5 ans ti ngeto kolibo atangisi biso donc asepelisa biso to banda kozanga eloko te bato bomaka tozaka na papa donc wana vraiment papa oya biso ye vraiment azaki na comportement na ye azaki vraiment genre ya bato balobaka vraiment mingi te koloba na ye loba na baninga mais na ndako so aza oyeba te ki azali donc ovanda mpe na bato na ndako insunde ezala bovandi ezalaka mwa pasi ye so akoti mwaki na chambre na ye avandi na ye mpo oyebaki aza ndako loba kiti likolo abimi kosolola to koloba loba libanda na bakamarani me na ndako un bon papa vraiment mama ale aza père de famille mwasi na ye ya liboso aza sud-africaine aza zulu ntango ayenda kobeta bale na sud-afrique azwaki mwasi babotaki na ye mwana moko asinstalaki mpe kuna asombaki mpe lopango kuna sikoyo ntango aye kokende na Corée baoyo moi basi mobali akei mwasi atikali kobebisa makambo na nsima eti asepelaki boye te baye kosala divorce me eti justice sud-africaine bakoteli moto na bango zulu balobi ndako na babien wana etikali ya mwana po abotaki mwana ngo lelo nakozala ba 14 ans baye kokabwana aye kozonga na ye ntango aye kozonga awa aye kokutana na mwasi na ye kombo na ye nzuzi aza lipasa aza wana na ndako nde baye kobota mpe mwana ngo nde tozoloba sikoyo aza na 6e primaire donc mama ale akufi atiki mwasi moko na bana mibale tous les deux sont des garçons ngai c'est déjà 24 heures déjà pour nga déjà en tant que responsable pour nde naza boye c'est moi les responsables nazi dans l'appel ya moto moko te mais nakutanaki déjà na bato quelques présidents ba club babandaki koloba na ngai tomeka nanu kopesa bango temps tokende na programme baobseke mokuse te mpo aza moto asalelaki mboka bango bameka nanu kobeta baporte bongo bakoya koyebisanga mais mpo na biso tolobaki bon neti akufi lelo jeudi topesi bino mpo na biso totie 10 jours donc au plus tard samedi prochain il faut to récupérer corps pe tokenda ko enterrer pour to pesa pe bango po aza ya biso mais aza pe ya bato po asaleli pe mboka bourgmestre tozaki neza na butu tokendaki meme kongo na ye te po bourgmestre aza mwana ndako tala ndako na bango yango so otiki 2 parcelles epa na bango donc bourgmestre ayaki azwi makambo ebele en charge nde ozomona bauti ya couleur wana ministre bomoni bakiti wana ministre bourgmestre couleur bourgmestre installation bacourant nyonso bourgmestre kobanda wana ti kuna bourgmestre donc asali ebele na ndenge mpe toza awa avant ke tobanda badémarche tokende koluka mbongo ya kwambome tokopasse par ye donc oyo ngai nakoloba oyo ngai namoni jusque là moto oyo tomoni eza bourgmestre asali déjà ebele mais alobi kaka oyo biso toza nango besoin ye akosala mpe ta mosusu biso tokobosana ye akosala en attendant bamosusu basala voilà moto asalisi déjà biso ya bourgmestre bakiti nyonso omona eza bourgmestre bon message ya suka na koloba eza boye
Mamale aza mwana na biso, ndeko na biso, noko na biso, cousin na biso, papa leki na biso, atiki biso. Mais aza ya biso moko te. Po asalelaki mboka. Biso toza ouvert. Moto nyonso akoya papa na biso, tokoyamba ye, tokosolola koya na basuggestion, tokoyamba ye, tokoboya te. Po aza mamale aza ya mboka. Mamale aza ya famille te, aza ya mboka. Oyo nyonso akoya, koyamba ye, po na ba oyo bayebi adresse te. En attendant programme toza nano awa na Lemba na Kigira numéro 21 na retumba nolo ya collège Saint-Théophile. Des places toza na matanga wana ti tozela bon bakonzi na biso libota to se mettre d'accord pour corto bimisango samedi. Voilà. Samedi prochain. Motu nyonso oyo alingi asonga libota to boite po déjà essayer bandaki lobi epa ya bourgmestre. Ndenge na zolo baboye ngapi naza mwana mais naza na bayaya o bazali mais ngande moto nazali baponinga comme responsable oyo nyonso alinga sunga libota amona ngai comme nanga Benjamin Bongota o alinga sunga libota po mamali atiki mama na ye abandaki kolia na mwana na ye mamali asima na ye atiki pe baleki na bana oyo ya bandaki ils en charge kaka bana ya beauté de bana pe ba grand frère batika mamali en charge te kaka awa te na bandako mosusu pe mamali en charge mais oyo alinga sunga libota amona ngai na numéro na ngai ya téléphone eza 081 71 79 750 na bande lisusu Benjamin Bongota 081 71 79 750 soki obenginga wana opesi mbongo na main sûre mais soki moto mosusu aleki wana ekomeli biso te po atiki mama atiki bana na ye mibale moko na Afrique du moko azali awa toza na terrain ya mefe esika mamale akolisi talent na ye donc esika abeti mwa bale mingi na quartier na ye yango terrain ya mefe na Lemba terminus elenge ya Congo Glodidi Asika la mignonne la mignonne Tracy Mbelenga bro Tracy Mbelenga bro kata